Mokolo ya kopesa lokumu lelo na bapresident na Etats-Unis ezalaki olibandela mokolo ya kokanisa mbotama ya George Washington, mokonzi ya yambo ya Amerika oyo apesaki ndakisa na kokamba malamu mpe na kotika ebonga na ye nsima na manda mibale. Bozongeli ya bosambisami ya Vital Kamerhe lelo o mwa mposo mpe ya eyenga, balandi baye mpe lingomba na ye UNC basambelaki na kosenga lisungi ya Nzambe mpo sembo ekokisama. Bolukiluki bozali kokoba nsima na bitumba ya Bakatakatanga lobi na Lubumbashi. Bakatakatanga 12 bakufaki mpe mitano bakangamaki na bokoti na camp Kimbembe mpe Kibati na Lubumbashi. Mampinga ma ekolo Congo Démocratique nde balobi bakufeli basoda basato na elenge mwasi moko. Basoda batano bazokaki elongo na balongani banei ya basoda. Bakonzi ya France bazwaki mokano ya kolandela te bayi mbulamatari ya Rwanda na sanza ya sambo ya 1994 nsima na génocide na Rwanda, elakisi telegramme moko ya ntoma ya Quai d'Orsay ya ntango wana na Rwanda. Telegramme yango ebimisami na Mediapart mpe ezalaki kosenga bakonzi ba Rwanda kobima na esika epesamelaki bayi Rwanda mpo na lisungi na ekolo Congo Démocratique.